ceux qui va fête en attendant que baïba na kopusana biso tozo sala course na montre. Alléluia. Amen. Bible lobi misika bibane misato ba kutami kombo na Nzambe ezali kati na bango pe présence na Nzambe ezali kati na bango. Amen. Bible zoloba na Proverbe chapitre 4 verset 23. Bible zoloba garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. Garde ton cœur plus que toute autre chose. Donc, na oidali ko garder mo tema na yo, ko garder vie na yo, et ko utakaka epa na yo moko, puisque soko sali sacrifice te, Nzambe akosali mo sacrifice te, okopambola Nzambe pona tina opportunité oyo apesi yo na tongo lelo ya komikuta liboso na ye tosambeli na kombo na Yesu topesa Nzambe merci. Sambela sala prière, bien aimé, sala prière. Longa pe solution na yo kati na ngai ya mona za ko kumisa yo Nzambe monene pe uza bolingo pe zolonga Nzambe kolo yo la musinga na se ya pongi Nzambe mingi bazalaki na posa batane la tongo lelo kasi bamoni yango te na bolingo pe ma na yo sali ete ngai na mona tongo lelo papa eza maele la ngai te na makasi na ngai te na bozwi na ngai te to nini o ngana za lango te na leki baninga wana papa kasi za ma na yo pe ngolo na yo sali ete ngai na ndeko lelo to mona tongo lelo ya mona za ko kumisa monene na yo na za pambola yo, naza kotombola yo, naza koeleve pe koglorifier yo, okumbama moko tatokanga yo, okumbama yo le roi des rois, okumbama yo le seigneur des seigneurs, okumbama le véritable, le prince de paix, la noyolé, mais je serai roi de Salem. Kembolo kumu pe matonde so na mboka yo, masanjo le so na mboka yo, o pambola ma papa na kembo, o pambola ma mokonzi ya nguya, pambola ma mokonzi ya bikambwa, ezala moko te akokanga yo Nzambe, ngobele Yesu Masia, yote ufanye la trône de gloire. Oh, ma bonne Dieu se gumba maka. Pemingongo Dieu se tatolaka. Et que Zalim Zambé. Ma commune a bien mon candidat Apocalypse Seigneur Jésus-Christ. Ma vie était 4 êtres vivants. 24 veillards. Ma femme dit peut la trône d'ayo. 24 veillards va se prosterner devant le trône d'ayo. Ma vie on a 5. Puis ma vie on a sang tout ma misa tout yon de longa Satan Zambé. Pour être ça mon côté à Kokumba Belayo. Mon côté ou à côté les médailles papa bon belle moto nyoso mabolongo gumba makapo na kotato la yo yango pe piso to gumba milelo pour kotato a monene na yo pour kotombo la bolongo na yo pour kotombo la Nzambe na yo pour kokumisa yo Nzambe kumba ma yo la tomba yo kumba ma ba mo ya moko la moko kumba ma via nde ko moko to sanala ya kase siko Nzambe kumba ma pour la santé ya moko kumba ma pour la moko ya moko pe ba plonger benisa la moko la mona pambolo mo bateli na pambolo mo subi na pambolo longa na pambolo solution na pambolo réussite na pambolo victoire na pambolo Nzamba Nkembo o kumba Nzamba miracle o kumba Nzamba longa o pambolo Nkembo pambolo ma yo mo Nzamba kumisa Nzambe yo ko bonye la pona kumisa Nzambe pambolo ma yo Nzamba nguya Nkembo kumu pezo me pana yo massage yo me pana yo des milliers des anges pendant la service pour élever comme le temps de Dieu. Nous sommes encore adorés, jour et nuit, nous sommes continués, nous sommes encore yondo bongi na lokumu yondo bongi na Nkembo yondo bongi na Masanjoli o Nzambe nekeli kola apesaka lokumu epai na yo bisi na mai apesaka lokumu epai na yo nyama ya Nzambe apesaka lokumu epai na yo ezali nini ngai moto oyo ekeli na lelingi na yo Nzambe betela tombola mpe nakumisa yo papa eza devoir obligatoire mpo na ngai Nzambe ya kokumisa na kombo na yo ya kosanjolaka kombo na yo ya kotombolaka yo yotombwama ete ngai nakita Nzambe yotombwama Seigneur Jésus-Christ kombo na yo ezwa lokumu kombo na yo epambolama kombo na yo netolama
biso wetela ebi na likolo na se pe na se ya mabele eza kombo moko te wetonda la nguya eza kombo moko te wepesamela biso obele kombo la Yesu Masiya kombo ebukaka bamir kombo ebukaka babarrière kombo oyo eketaka epanzaka balimite kombo oyo ekataka bachaine kombo oyo epesaka lobiko ya babeli kombo oyo emolisaka babegle kombo oyo elobisaka mpe ekisaka bapapa kombo oyo etambusaka bakoka kombo oyo ekomisaka impossible dans les possibles oh Seigneur na kombo na onde impossible comme possible Seigneur Jésus-Christ yango na ekobeli epai na yo epai na yo oyo esika babingaka basuki kasi na kombo na yo te solution ezali nzambe esika bayela biso batie suki nzambe epai ya kombo na yo solution ezali yango toza kokumisa kombo na yo toza kotombola monene na yo toza kotombola molimo na yo toza kotombola monzambe na yo kumbama nzambe na kumbama mokonzi ya likama kumbama elshadai kumbama adonai kumbama oselu kumbama chikeni kumbama mekadishem okambola manzambe na lona yembolo kuno ezomekwaya ozopamba su nzambe mpo na sante na yo mingi na moment oyo baza na badifficulté baza na hôpital bazovivre mosusu bazovivre na pema ya basondi ya baoxygène misusu baza na difficulté mpo alia il faut balesa ye na bapareil mpo atambola il faut appareil etambusa ye mosusu position kaka oyo alalela abujaka te kasi nzambe alona apesi yo sante kitoko apesi yo makasi apesi susu makasi ya kokutaka ngai na yo na ntongo lelo yango ozopesa nzambe aloko mpo ozokomisa ye tobondeli oyo nzambe alola nakomisi susu atondi ya botondi kumbama yo mokonzi na nguya mpe ya bikamwa mpe ya nkembo nyonso papa ayola mokonzi na nguya papa na moma oyo oza na bamisusu baza na badifficulté kati ya mopeto nzambe ko mingi baza meme na possibilité ya kolia te baza na makasi meme ya kosimba eloko te makasi meme ya kosala mouvement te papa kasi baza na badifficulté oyo ekangi bango makasi nzambe kasi eza na misusu mpe oyo babujaka te une grande partie ya nzoto na bango eza paralysé kasi yo opesi ngai makasi nzambe ete naza na bonne santé opesi ngai makasi nzambe ete na ntongo lelo nakoma lisusu esika oyo papa opesi ngai makasi nzambe ete na ntongo lelo naya lisusu kokumisa nkombo na yo opesi ngai makasi lelo yango na ntongo lelo papa natombola susu bonzambe na yo yango napamboli monene na yo napamboli bongo na yo natomboli présence na yo natomboli bonzambe na yo na éleve gloire mpe seigneurie na yo okumbama mpoza nzambe ozwa lokumu mpoza nzambe ozwa masange mpoza nzambe. C'est vrai mon frère, ma soeur. Et ça, c'est pas pour hier, oh Seigneur Jésus-Christ, a dit trône naïe, andima qui tassé, oh, ça ma sumu. Protesté, tondi la mabébélé, tondi la mbindo. Kasna mbindo, là, kasna bonimo naïe, oh, ya qui la kamokili, ayoka qui m'a habité, na kita, pour être la couffe la peuple la naïe, pour être la délivrer peuple la naïe, pour être souffrance à peuple la naïe, matima casse pas la naïe, na limbi sabango, puis la pète la bango. C'est vrai, Seigneur Jésus-Christ, a quitté qui la trône naïe, a dit qui m'a conseillé, oh, le kumo bakumi sa ntango nyonso plus besoin de ba ange batika raté tongo midi pourquoi baza toujours otombola pe kosanjola ye kasi atikaki trône bakumisaka ya ndimaki aya mpo na ngai yo moto mabe ngai yo moto masumu ete po ete topetolama na mongo ozobelela nzambe alola apardonne mabe na yo na mabunga na yo oyo osalaki oyo miyebi te ozobondela nzambe alimbisa mabe na yo na kosisa kobondela nzambe alimbisa mabe na yo ozobelela mpe makila yesu kristo ekufra yo tobondeli yawo nzambe na lola mokonzi na nkembo papa kolo eza sympa pour rien oyo tikaki trône na nzambe ondimaki okitala se oyo tondi mbindo oyo tondi bosoto oyo tondi mabe nzambe kasi na bolingo na yo mpe mana yo talaki ete peuple na yo okoki koperdre ete nzambe yango olobaki otika trône oyo bakumisaka oyo batombolaka yo moma nyonso nzambe bapesaka yo lokumu papa kasi otikaki yango po ete okitala se ya masumu okufela ngai papa otolisama mpola ngai bafinga yo baseka yo mama n'importe quoi pour nyonso mabe na nzambe yango na ekobonga epai na yo napalisisa mabunga na nzambe naza moto masumu papa etambo yango epesaka lokumu te mama ngai epesaka lokumu te makanisa ngai epesaka lokumu te nzambe kolo limisa ngai papa mana yo katisa ngai mpe bolingo na yo katisa ngai limisa mabunga na ngai limisa mabe na ngai papa
papa libisa mabe ndeko moko na mokokata esika nzambe libisa mabe papa pepakila yo alola nzambe kolo epeife moko na biso epeife bavia moko na moko kati ya biso Seigneur Jésus-Christ na belesande yango epeife etransforme bavie na biso papa ebebaki ya bongo na biso tiete makila yo ebongisa yango ebungaki makila yo ezongisa nzambe oyo makila yo eza purifi epurifi bongo na biso epurifi basante na biso epurifi nyonso oyo ya biso misala na biso basela na biso bandako na biso mabota na biso basi na biso mibali ya biso mpe bana na biso mpe baboti na biso bazala purifie par lesange na yo oyo lesange na yo tobeli nzambe epurifie esika oyo totombelaka oleka nzambe epurifie aseka kobinga nzambe epurifie bongo ya moko na moko kati ya kongo ya Yesu Kristo ozobonda molimo ya nzambe na ntongo lelo ete nkamba yo oye awa pamba to epo ekumisa nzambe mpe molimo ya nzambe efaire concentre na présidence ya nzambe kati ya esika oyo ozobondela ete nzambe akamba molimo na ye kati ya bomona yo nzambe asunga yo oyo nyonso ekoleka kati ya esika oyo eza distraction te mpona yo kasi oyo ekoleka kati ya esika oyo molimo na nzambe eyeba kokotisa kati ya motema yo mpe okambama molimo na nzambe mpona koyoka liloba mpe kobomba yango na motema tobondeli Seigneur, nous avons des panaïos pour le monument de Seigneur Jésus-Christ. Kolo na beli monument elonga monument na bikam mwanzabe. Oyo batyo kotika biso pamba to kotika biso monument na yo papa. Tiete monument le kamba eta busabiso esa biso maele eso sabiso kapi. Kate siko to nzambe ko bokumisa papa. Kolo to na disete de monument le kamba biso. Monument le faire concentrer biso. Monument le faire concentrer kata biso. Pour bokumisa yo. Pour peut-être mokolo botama keza cérémonie moko basalaka mpona nzoto na yo oyebi te na hôpital ka mosusu mama na asalaka cérémonie ka mosusu mpe bamédecin baaide accoucheuse oyo babotisaki yo basalaka bacérémonie moko na nzoto na yo balobaka maloba moko epa na yo basalaka maloba moko ya mabe basalaka bamisala moko ya mabe na nzoto na yo ata mosusu mpo edétruire vie na yo emema vie na yo na chute ta mosusu mpe bapara na yo balobaka to basala bacérémonie ta mosusu abomwana bakotisaka basala makolo ezalaki kokanisaki peut-être eza protection mais ezalaki protection te ta mosusu mpe barrière para na yo bakoko na yo oyo basalaka bacérémonie basinyaka baparte mosusu na satan toyoka même na mboka na biso mokonzi ya biso oyo akala mobutu alobaka aza pre même akosinye pacte na diable mpona mpe na mboka yakanisaki kimia yaka na maboko ya zabolo mais kimia yaka na maboko ya zabolo te yaka epa nzambe yango na kimia na pacte oyo akendaka koluka na diable elukelaka biso baproblème ebele leo biso mboka na biso ekota badifficulté ebele peut-être pacte oyo basinyaka mpona yo oyo famille na yo signaka oyo bakoko na yo basignaka mpona vie na yo bakanisaka peut-être selo bango eza protection mais lelo ekota malédiction na vie na yo ozobondela nzambe alola oyo akela mokili ozobondela yesu masiya ete alongola mipepe nyonso alongola maloba nyonso balobaka alongola baceremonie nyonso balobaka banyonso oyo basalaka ezala basalaka bakangaka batiaka babisika moko babombaka makila yesu kristu yokende kopanza mpe yesu masiya adétruire nyonso na kombo la yesu kristu tobondeli koyo nzambe na ngoya mokonzango ya pena kiombo nyonso papa naye kobondela yo nzambe koyo kobotama nga nayebi nini oyo esalamaka na bongo na ngai te nayebi seremoni nini basalaka mpona ngai te nzambe nayebi seremoni nini mama na nga asalaka te papa nga asalaka te nayebi seremoni nini oyo meme baede accoucheuse basalaka mpona ngai te meme na libota na nga nayebi nini oyo basala te maloba nini baloba te mpona ngai ntango mosusu bakotisaka na nsi ya makolo mpona koluka protection kasi ka protection te protection utala epai na yo yesu masiya nzambe yango naye kobonda epai na yo ezala baria para na ngai nzambe balobaka baloba moko basalaka baseremoni moko peut-être mpona kosetruire biso peut-être mpona bakwanaoselo bango bakwaki peut-être basala bongo mpona kopambola biso kasi lipambola elutaka epai na yo nzambe alola yango naye kobonda epai na yo papa kota kati ya bongo na ngai papa ete obimisaka na babe wana ete obisisaka na mabunga wana nzambe nayebi te papa peut-être na kokola eza baeglise mosusu tokendaki nzambe ezalaki baeglise na yo nzambe te ezalaki baeglise ya mabunga nzambe ezalaki baeglise ya bolimi nzambe koyeba te balignorance parce que yebi mopeple
ignorance. Nzambe yango le kopongola. Kolo na oyo so kozala ignorance Nzambe. Kolo bimisa biso ya molini. Nzambe kangola biso na maboko, na balie, na baplan nyonso na mabe. Ba nyonso mabe. Kolo ba contre biso Nzambe. Kangola biso. Sokama ope kola lokata biso. Nzambe lokata biso. Kola kopeka biso ko kolisa biso. Ozotelema ndeko nyonso ozotelema. Ato memi wana sama makasi telema. Ozobenga milimo nyonso mabe oyo ya kapo tourmenter vie na yo. Milimo nyonso mabe oyo ya kapo détruire vie na yo. Milimo nyonso mabe oyo batia na nzela yo po ete avancement za na vie na yo. Milimo nyonso mabe oyo batia na nzela yo po ete réussite za na vie na yo. Po ete vie na yo za toujours ya kolela lela. Eza vie bana yo za toujours ya kolela lela. Na moment oyo telema ozobenga milimo nyonso mabe. Ozobenga na ba plan nyonso oyo basangana ka butu moi eza la kata mboko ayowa. Eza la kata mboka na uta na Congo. To la village natal na yo, to la famille, to belle famille na yo. O nyonso baloba po na yo, o basa ba projet mabe po na yo. Ozo benga ngula nyonso na mabe. Eza la quartier kolela, to la quartier botama. Eza ba cérémonie mususu basaka ba quartier. Eza ba konzi mususu ba quartier. Basaka ba cérémonie makanga ba quartier. Ete ba avancer te, ato bimi ka so évoluer te. Na moment ozo puiso ozo nguya, ozo telema, ozo benga milimo nyonso na kombo de Jésus Christ bondeli. Le nom de Jésus. Seigneur ozo benga nous sommes la paix, nous pépénons sur mon lit, la paix sur mon lit, la paix sur mon lit, la paix sur mon lit, quel est le Seigneur de Jésus-Christ, et ma tour à Sarah, et ma tour de bas, et ma yaka, et ma tour de vie en maïs, et ma tour de vie en maïs, et ma caramba, et ma vie en maïs, papa, et ma famille en maïs, et la belle famille en maïs, Seigneur de Jésus-Christ. Et dans la main, ça cartonne, et dans ma cérémonie, nous sommes passés la parole au frère, la vie,
Zamba bati la santé la yo après ça makasi 2021 on a toujours mon tour on a non la kei on se bon dans Zamba le akamba bisala yo kende boso banzela yo ba projet la yo préparé pour la 2021 la bisala Zamba était asunga atalo boko le ko ba projet non ko était kende boso to bon deli ko Zamba la ko Zamba la pe bon na bon de pa la papa petit rapi année 2021 na boko la yo papa ko santé na 2021 ezaba na papa Vilanga ezala malamu pe ya libota za bebe za malamu papa pe centaine de komoko na moko ezala malamu papa pe ba projet auto za mo Nzambe pour la 2021 ezala projet biso personnel Nzambe ezala projet pour le tonga na Nzambe tirete le moko na leta likolo pe teke le likoso papa pe to biso to kobata musa mpunda pe so to kotomaka musa mpunda Nzambe amala bonde yete yo bate na biso pe tonga biso papa avancement ça biso na 2021 aujourd'hui ka lo Nzambe na maboko Nzambe aujourd'hui Nzambe tseli ba o ko ka lelo na tonga lelo eza maba o ko uta likolo panda ye pe ye alobela yo o reteni o ya moto ya pour être changer vie na yo e ba ça implique na vie na yo aujourd'hui bonde la pe ko tika mon sal na maboko Nzambe et que o ko bima katsa ye eza ba simple parole te César Marbego te Banzambe, César Marbego moko édifiant, on peut faire édifier la vie d'Abisso, on peut s'avancement la vie d'Abisso, on peut s'arrêter la vie d'Abisso, tout bon délit. Zambalo la moko Zambo ya pela nke bonyoso. Na moko na kotika lio bana yo epai na yo papa. Kolo oyo oke ya kabiso na nzela yo papa. Oyo mokile bandaki na nyoba, pezo continue toujours na yo Banzambe. Kolo lobela biso na tomba yo papa. Lobela bongo ya moko la moko. Lobela de ko moko la moko tesi yo papa. Eza o ba kola biso na nzela internet papa lobela bongo papa. Kolo présence yo za likola bongo papa. Pero moko za likola moko la moko papa. Pe disposer mitema biso za pole papa pona ko yoka pe ko ya pe ko bomba pe ko tsala bisala Nzambe. Na tike motei na maboko na papa. Kolo boko na likola ye. Kitsangu ya pe na okate papa o ya koloba papa e ute pa na yo papa to isa sous puissance pe Saint Esprit na yo na papa o ya koloba papa eza ba parole édifiant et dans ba parole vivifiant pour te ba ko édifier peut ko faire vivre ma vie dans biso Nzambe et fait ça passe par la vie dans biso na pambo pour la commission na tombo monnaie pour bon moyo na kombo la Jésus Christ amen amen on a topé si mabe pas pasteur José to bete Nzambe na ko amen amen na pesi mbote na kombo na Yesu amen Nzambe na ngai apambola yo to fondi na semuke to zolobela likolo ya bébé matériel obaki dimanche passé biloko ya mokili na koliselo ndenge molimo santo elobeli biso na ntongo ya lelo toloba moke mais le reste ezala priere puisque ndenge tozawa la plupart ya bato tozongaka na bandako ya kolemba ta meme ate ya kosambela ezalaka te ne ntango tozomikuta liboso na Nzambe il faut tosambela bazotangela biso mpeble na mokanda ya Juge chapitre 6 Juge 6 12 jusqu'à 17. Georges 6, 12 à 17, je vous l'impression de Jésus. Amen. L'ange de l'Éternel lui apparut et lui dit, papa, ce que vous bandela, aux amours il faut qu'on le ramène à bien. Bandela, papa. Georges 6, 12 à 17, je vous l'impression de Jésus. Amen. L'ange de l'Éternel lui apparut et lui dit, moi, je n'en zambé, mon colomoko, à des milliers,
na koloba boye. L'Éternel est avec toi, vaillant héros. Mais olela kabuto moi otambola kana pinzoli na miso oyiba kateke nzambe azala kelongo na yo. Je donne wana ngani na zobakis. Amen amen. C'est quoi ça le kola message eza message na yo. Amen. Okoza no fandi ozo meto gisolo bikeme. Nini nakoki kosala pote likambo yo na bimakati na yango. Nini nakoki kosala pote nazo kimia. Zamba piso message na tongo alelo ngana zolo kola mwanje na Nzambe na ko biso ke kolela te azilongo na yo. Amen. Alléluia. To fani na sekola pambola biso nyonso. Zamba pambola puisque nous a branché. Bande la lecture papa. L'ange d'Éternel lui apparut et lui dit, moi je n'ai Zamba le spécial au pays mais l'Éternel est avec toi. Zambé azilongona yo ozali elonde mobali. Obi na vie ya mwana Nzambe na samokili. Zala souple ya kobo ya kosekonte likolo na yo moko. Na vie na yo kontaka likolo na Nzambe. Sote ko kontaka likolo na Nzambe. Malgré nyonso ko komela yo. Opeta na montre. Bande ko na bengi na Congo. Yebisa bankake na ebike Nzambe nanga akolongisa. Station moko te. Oye koki ko bloquer mutu soki Nzamba permettre te. Toke papa. Gédéon lui dit, ndeko Gédéon aye ko répliquer pa yebisi mwanje na Nzambe yango. Ah mon Seigneur, c'est l'Éternel. Nkolo na ngai, mais makambo oyo zo yebisa ngai ezo salanga na nzoto malili. Puisque natambolaka na mai na miso maladi na zoto na ngai solution moko te epesamelaka ngai me makambo yo oyebisangaki ngai na kolonga na façon nini kombo na ngai nayebaka kokoma yango te nakenda université te nabotama mpe na famille riche te d'ailleurs nano nabali te d'ailleurs bana nyonso nabota moko te azwanga charge sikoyo ozobima lelo mpona koyebisa ngai ke Nzambe akosala na ngai na formule nini bien aimé calcul ya Yahweh Nzambe ekesai na calcul ya bato ya mokili. Loba mena bien. Amen. Kanisa mokolo moko na Genèse Abraham akutani na Yahweh elonda ayebisi Abraham okosimba bana tata memi makambo epai ya mama bandi koseka Nzambe alobi koseka ngai te puisque oyo aza kati na yo aleki ya bandoki na nguya. Loba mena bien. Bien aimé Nzambe moko azalaka na likolo oyo amonaka pasi nyonso ezalaka na motema na yo akotikaka yo te okufa liwa ya maboko ya bato akotikaka yo te okufa na ntango ye adeside te ekokokisama te bato ya mokili balinga te Nzambe akotika yo te kaka sacrifice ozosala ya kotika ndako olali mema retard lelo mikoti na ntongo lelo kati na esika oyo Nzambe wana akotika yo te. Amen. Tanga Bible papa. Si l'Éternel est avec nous, pourquoi tous ces choses? Soki Nzambe azalaka na biso na famille na ngai ya badiamu yoyi puisque soki nga na lesi papa na ngai te moto akolesa eza te makambo yoyi bisinga ezolekela nga mayele puisque na fandi na Kinshasa na moni ndenge bato bazokufa mpona kozanga tonga ya pamba ampicilline oyo ezozanga me yo ozobisa ngai ke okosala na ngai soki yo ozalaki na biso na famille na nga pourquoi vie na ngai ekokaki kozala mikakatana tokei papa. Nous sont-elles arrivées? Pourquoi makambo nyonso ekomeli biso? Et où sont tous ces prodiges que nos pères? Mais eza na ba prophétie moko pesanga ntango nazalaki na Congo eza meme na bandoto mosusu ya promesse opesa ngai wapi bandoto wana wapi yango eza mpe ndenge moko mpe na yo omitunaka mituna olobaka mais ngai oyo naza na église oyo aseka lokola ndeko moko azobenga nga azotuna nga alobi nalobango naloba donc azotuna alobi mais mbongo oyo ekotaka na église na Bible ekendaka wapi siko nafani nalobi mais moto oyo aza na ndako na ye koma azolinga yeba information ya ndako mosusu eza ndenge moko mpe na vi na yo eza na bato balukaka bayeba koma ovivaka bien aimé
Zambe nda sala ke yo vivre oko vivre pour na tina bato mokili te. Amen. Le ba mena bien. Amen. Na yebisie ozali responsable ya vie na yo et puis bisope ou bien ngapende naza responsable ya vie na nga na bano nazokamba. Eza na bato basepelaka te na avancement na yo. Tango yo salaka shit okoyaka o perdre likia bango babeti maboko. Maboko na bango kosala ke no yo kundama te e kosala ke jour yo tombwama. Loba mena bien. Zamba kotika ote. Maboko bande kwa Joseph babeta toteki ye. Ah, boteki nga mezamba teki nga te. Bowelele lamba me boweleli oyo ezalaki kati na ngai o nzamba atiaki te. Mona mosika na vie kontaka likolo na nzambe olingo simba vola nzambe na konte likolo na yo zala liboso na ngai zala chauffeur nga na mutuka olingo banda musalo simba mbeli ubie o sale swate na machine moko songolo pakal nzambe zala liboso na ngai yao kamba ngai puisque wo ya kufilelo atelemi ndenga na telemi awate ndenge tofanya ebele babumbisa milelo ebele baye pote bazwa milimu na bango bakende koloka na bango ebele baye pote bazwa memelongi na yo bakende kobimela nango mutu na sapongi pote mutu ana alongola conscience pa na yo alobaki ozalaka ndoki. C'est ça le diable. Ebele ya bato balemba nzela nzambe puisque balotie mabe elobite kozandoki non. Ezana makambo mususu oyo esalamaka na vie ya muntu kolandisa ma faiblesse à prière vie de prière eze pa na yo te nzoto na yo ndako na yo ekoma bisika ya milimu mabe kwenda futuka babwakela distraction okontrolaka te eloko mabe nini eza pembe nobe eloko malamu nini eze pa na yo oyebaka te nini osalaka ya bien esimbaka pe nini osalaka ya mabe esimbaka te. Ndo moni satana kotelaka bato bongo awa Gédéon zamba bimelie ayebise que tu es foyant héros je serai avec toi ndeko alobi oh mais si tu es avec moi comment makambo nyonso olakaka bapapa na biso ekokisami te. C'est pour vous dire que makambo oyo peut-être papa kokaki kolinga kosala ou bien pouvoir o papa alingaki a récupérer mwana oyo muntu aboti akoki kozala mesure ko récupérer yango ou bien makambo papa bongisa na famille te mama bongisa te bano muntu aboti baza mesure ya kosala ke ba redresser makambo wana. C'est ça Dieu. C'est ça Dieu. C'est ça verset papa. Quand ils disent l'Éternel nous a-t-il pas fait monter hors d'Égypte? Mais comment tu dis la vie à humiliation? Bien aimé dans le Seigneur, Ndekomoko a somi ndako na niveau ya Congo. Alors ndako ya somi na niveau ya Congo. Azo beti na ngali solo lobi. Na kanisa ki on dirait que na kokaki kokufwa. Sans que un jour na kota pe cadastre 5 jours na tena mape na bureau ya quartier boy na signer fiche parcellaire. Bien aimé ndeko alobi papa na ngakufa sombata na village te mais lelo ça na yebise ke nzambe ndasali yango. Amen. Même ato somi na mbudi mais nzambe ndasali ke osomba yango. C'est ça Dieu bandeli ya vie. Et ça la makambo sale be la kabiso na vie nazarde zamenda a permettre que salama. C'est ça Dieu. Mon musika na vie comme yo ke la mawate affronter makambo Samson affronter makambo malgré Delila avokaki ko linga ko koisaye Samson affronter makambo bien aimé affronter makambo même na tango ya passe affronter puisque ça dans ça même na tango bisengo affronter ko baisser maboko te Bible ezolo ba pamba te ke non na ba circonstances nyos beaucoup bisanzambe eza pote to bungise likate je ba bungise likate na yamba kansembo moko ya kondima na ko bungisa te elika na ngaye nazozela yo na ko bungisa te elika na ngai Shaddai
nazozela yo Yahweh nazozela yo chakujimisha bwala diteke mena jani memba chose indi mukwendile indi mukwendile kwa kula kwa mumi akulu koko kudianu kulengela kali kuikale nizambi mumoyo kutamba kumpati peji c'est-à-dire quoi koloba langue kosambe les appiers mais soko za na zambe kati na yo l'équipe le connaissait à mokili loba mena bien amen loba mena bien amen loba mena bien amen loba mokili akoki ko abandonner mais soko za ma abandonner te bien aimé oko kende musika amen soki za ma abandonner te la vie continue bien aimé et ça pas battre soki tolia ka fufu au lieu de 12 heures, mais na 15 heures, on y a là. Oh, et lui, quand on sait que ça m'a toujours nangai. Quand on peut ça m'a petit, quand on dit c'est l'idée papa, quand on a candidaté, mon temps qu'on saluté, que toi kabanga kabasala, samba sala kakoni kabanga. Asale la Abraham asima Isaac. Asale la ka Jephthé, muto Galad, samba tamboli na Jephthé. Pendant que bande kwa Jephthé abandonné Jephthé, mais samba sala na Jephthé. Zambe nanga sala ke biloko mokili ekuta bana maboko na yo amen zambe nanga sala ke okamba bakonzi okamba pe bana mikempe mikolo amen zambe nanga sala te mbongo eluma solo ya bien na ndako na yo etosa yo dollar etosa yo na lobi dollar etosa yo na lobi mapangu etosa yo kopungi selikete omoni kaka mukemuke zo bomba wan kozala presete okosomba oh, osolo bamena bien te. Amen. Nalobi okosomba. Amen. Osana bande kodanga moko baza aw. Okomi kute de fake afani ba ebiseke locataire ya sima futi $100. Locataire ya liboso futi 50. C'est ça Dieu. Même à tous les États-Unis mais boso somi na Congo yango nde Zambé. Comment na kaka wote mona pe na mboko na yo. Bongisa les jours okita oza la pauvreté. Yaki okitipe na ndaku no fanya boyi ko fanya kati na flat. C'est ça Dieu. Fille ya samokili ezaka ya kozasima ya batute. Ezape yake un jour ba beta pe solo na yoke osomba déjà okoma kotonga. C'est ça Dieu. Ba sacrifice oso saleza apamba te. Eko kende maite. Eko futa mela yo pe ko pesa mela yo. Amen. Tondi sama na kondima. Yake samoyo apesa na makasi. Yako sale la babara oyo baboti ngai. Yako sale la bandeko nanga oyo. Ako sale peke na kufate. Sanke na sepela. Na kota pene repo. Yake un jour batu sale la ngai. Na kotika na kaka na koko kisa devar ya batu mususu te. Mais un jour batu pe ba sale la ngai. Bako kisa pe devar na ngai. Bako zamo kilo mona ka oyo. Soki a découvert que oyibi ou bien opesa ka été un jour ko abandonner yo. Marqué même azana ko. C'est ça Dieu. Même yo poko za nango un jour mutu moko afani na Congo. Alobi na tindelo $100. Est-ce que zana batu na Congo batu kati na sala o mais peut-être ndé komoko na Congo afani wa alobi na chelo $200 na wesere nyo. Merci papa. Maman mususu azakuna ngape na za mutu aliboso. Mama pa za pe mutu aliboso. Oh gloire à Dieu. Nasolo baboy soki samba ko sala ke batindela batu mususu bakotindela yope amen ya ko sosi avocat otie na cabinet ofuta la ke cabinet wana $100 ya ke no afandi mbongo na yo ya balocataire alobi ke no ekoti lelo ota mo ekoti ota mais nazoke de kotindela ngona nazoke de kotindela na western nyo tout est possible à celui qui croit et ko pesa mela yo na Congo soko somi ko tonga eso eloko pamba sima eza $10 mais yo bafuta ko combien par semaine. Tout est possible à celui qui croit. Mwana musika zamba ko pambola yo. Tangu yo zola la pongi eza na batu bazo se multiplier bazo kende liboso. Soko somi déjà ko banga te ko tonga. Zalaka toujours na discipline ya ko ebisa bandeko ke boko sangate. O ya ko sanga na boyiye. Amen. Oui. Na viso de kufika ka muntu ayiba ka yo aza muntu akotambo na ete. Wana kabela. Ah, kabele donc eza muntu moko ayiba ka lembaka te. Posa neza ke abo mayo. Akotika le peka so yiba kabela. Soko yo ozana ndeko moko eza muyimbi yebisa ka yo za kabela yo. So atunyo kabele la kisini yebisa ke eza muntu ya yiba ka lembaka te. Soka soki fo abo mangai. Alléluia. Alléluia. Tanga Bible papa. Maintenant l'Éternel nous abandonne. Si ko samba so bando azo abandonner biso pona nini. Samba so tika biso pona nini. Ote
Zamba tika keloko esimami na loboko na yete. Akenda kana eloko wana kino na suka. Akenda na Jefte Mutagalate kino na suka. Amema Josué na Caleb kino na mboka elaka. Bafandi babandi kolia mafuta ya njoi na miliki. Bazomela bafandi pe batondi. Zamba kosala peke jour. Ofandi boy otokakate. Ofandi na bureau na yomoko personnel. Amen. Ozondi mame na bien te. Na zolo bakezame na kosala ke botonga. Afame matokufa okosepela. Amen. Na zolo okosepela bandeko na wali. Ngo mutu na diminga bwango na lobi okosepela. Papa azo bisalu ke papa na ngasomi na Kinshasa te menga na somi na Kinshasa. Formule ni ya sali. Oh. Formule nini ya sali na zo bisebino mo banga te zamba ko bambola bino. Biloko mokili ko pesa mela yo. Même ato sombiao il faut poser na makanisa ko somba na ipala biso. Koloba teke kolanda ba fena yo bazalaka ke onga na ko somba na Kongo te na ko sala perte pam bazaba ventilier or 4. Ah pour les jours ba ko sala biso ndenge basala balubakati na Katanga akotela miso. Oui, balubakati balela bajamatero et bajamatifero ya makasi wana batika ba immeuble salama yele ko salama yele lobika katenge o sala presse on dirait que o mi boma o sala non muke kaka zamba ko pambola yo elongo na Saint Esprit akokamba yo. Amen. Shedewa lobi oh me wapi bilaka oloba pona biso weza wapi te bilaka zakati na yo na le polite ekolata nzoto. Amen. Loba mena bien elaka na sambe lunakate elata kanzoto bandeko. Oh ngana sepso ke elaka na sambe lati nzoto na ngai. Oh osondi mamena bien te bona lobi ke elaka na sambe lati penzoto na yo na lobi elaka na sambe lati nzoto na yo koma sinya elaka na sambe zamba pesa ko bakasa musala koma sinya elaka na sambe pesa ko mabomo comme si na elaka na zambe zamba pesa ko bakasi ya koloba pendant que toza awa liboso na zambe za na mutu aza na université awa na hôpital azoko ka koloba te ba merise potopoto kititi na matoi mais yo si makasi ya komela tina tongo lelo tikanza mapambo la fulu akenda musika tikanza mapambo la fulu akenda musika tikanza mafongolese la bisika bangulo na bakangi tikanza makati sayo oseya akati o fleuve du Congo zamba tabu sobo keli mobimba omona pe Asie osi ko ka États-Unis to mona pe Europe omona pe Paris okomi pe onyatolo bike oui na simbi na nyati na futi pe nyungu ya miss tout est possible à celui qui croit. Oh ozolo ba mena bien te on na sina moni États-Unis na kugeli mususu wapi nyoko kufanga bongo tambola kende partout dans le monde papa nzamba pambola yo kende partout tambola. Mama mama korone ko sala ke to tambola korone ko sala ke to tambola to tambola kaka. Amen amen to tambola shede waso bo sala ke azana la kana zambe kati na ye bien aimé la kana zambe nuna kate eluna kate mwana yasuka Jefte abikisa bande non Joseph abikisa bande ko balia fufu. Même ata yo peta ubato baliaka fufu sima na yo koyoka kakanda te. Eza pe na lipamboli oyo ezolanda yo tango bato bazolia fufu. Amen amen. C'est ça verset papa. Et il livre entre les mains du monde. Siko samba so kababisa na maboko ya banguna. Aso kababisa na maboko ya bamanjaniti te. Na kabibino na maboko ya banguna te. Marke banguna upa banguna mekati na bino eza na batunga na lingaka. Marke bandoki baza na fami wana meza na batunga na boto na maboko ya bandoki. Bao baza kiti bande baliaka me yo bakolia yote. Amen. Oh osolo ba mena bien te. Amen. Na lobike yo salinda kala libanga bakolia yote. Oh osolo ba mena bien te pourquoi bandeko. Mais pourquoi toi ni mosona zami okokaki ko fanda mama zamba pa molo lobi amena chikunda. Amena kimubange. Okokaki ko fanda na ndako la pongi mais soko ye a obisika ya bayuda eza pweto pambulama. Amen. Osanda kala libanga bachafunya kangote. Amen. Noso ya libanga bachafunyaka yango te. Amen. Ochafuni yango sama bamboli ombata na bibebo na yo olali makali. Loba mena bien. Amen. Tanga biloko papa. Ah nazana posa ko siku sebembe na 2021. Amen. Samba ko sale la biso. Amen. Balinga te ba ko yunda biso ni suko leka. Amen.
mikolo soko sombi koyoka personne te eza na mutu moko pe akoboma yo te ato beteli mutu lisolo ke osombi tu t'en fous c'est ta vie. Amen. Loba mena bien. Amen. Ah eza na mutu okenda kotelema na ye na mosala te eza pe na biloko mosusu ya mokili esalaka fierté ya mutu. C'est ça Dieu. Zamba keli mokili esika bombaka mokili nsima ya ndako. Zamba kela biso esika bomba biso nsima ya ndako. Siko pourquoi Zamba bimisi na basali tozo te ya bamoni biso mokili mais pourquoi baliaka biso te kobanga te eza fi na yo mama. Amen. Ah neti na mikolo na kosomba balianga me bana pe bakotika na bazo vivre nango pe bakolia ngai te. Amen. Ah sans se bakolia ngai te. Ah bakolia te mama bakolia te. Tokotonda pe tokolia pe kosopana. C'est ça Dieu. Amen. Tanga biloko papa. L'Éternel s'est tourné vers lui. Sama balule longie pas ya Gédéon le oh. Menga mutu na kela yo. Otamola kana mabele na sa mabele ornya jama eza. Otamola kana mokili nga mutu na loki sakambula penga mutu na lubake no mule no kate. Otamola kana mabele nga mutu na pesa ka mitindo ke lisangwe bota, pe lisangwe bota te. Mais Gédéon zo kobanga pona nini? Mama, nongola kobanga kobana tongo lelo. Amen. Nongola kobanga beta loboko mobali na tolo lobaki okolonga. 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 Lobaki c'est possible zamba salela ngai. C'est possible. C'est possible. C'est possible. Zambe oyo asalela yo. C'est possible. C'est possible. C'est possible. Zambe oyo asalela ngai. C'est possible zamba salela yo. C'est possible zamba salela yo. Tongo soke tani poko pe yaka. Tongo pe soke komi tongo pe yaka. Tango ya pasa salaka tango ya esengo pe salaka. Zambe na ngatinda esengo na liboso na yo. Amen. Zambe na ngatinda esengo liboso na yo. Amen. Zambe na ngatinda kimia liboso na yo. Amen. Zambe na ngalo na makila butu na zoto na yo. Zambe na ngapesa espoir ya kufivre na vie. Amen. Zambe na ngapesa esengo kufivre les États-Unis. Amen. Zambe na ngapesa esengo kusimo vola. Amen. Zambe na ngapesa petit ya kolia fufu. Amen. Zambe na ngapesa batoto ya bien. Amen. Mathieu Sinizamba Pambola Bino. C'est possible Zamba Pambola yo. C'est possible Zamba Pambola yo. C'est possible Zamba Salino Mama Nangai. C'est possible Zamba Pambola Papa Nangai. C'est possible Zamba Salino Bino Mama. C'est possible Okoma Mubando Simba Zete. C'est possible, c'est possible. C'est possible on est la bande à Libomonayo. C'est possible on est la bande à Libomonayo. C'est possible, c'est possible. Tout est possible à celui qui croit. Amen. Crois seulement. Crois seulement. Yes, Aïbisaka Marina Marthe. Je t'avais dit, crois seulement. Si tu crois, tu feras. Ce qu'on dit, on commande Lazare à Kosem. Et Randimi Lazare à Salim. À ce fil au Pesso à la Togola. Amen. Ça te nous peut faire la Togola. Amen. Ça te nous peut faire la Togola. Amen. Ça me n'a pas salé la Yonga salé la Mamososo. Ça me n'a pas tambolo denga tambolo na voici mama. Ça me n'a pas tambolo denga tambolo na muku na bwanga. Ça me n'a pas tambolo denga longolo Joseph Soni. Ça me n'a pas salé denga longolo Joseph Soni. Ça me n'a pas salé denga pesa Joseph Faner les États-Unis. Ça me n'a pas salé denga pesa Joseph Faner na Iowa. Mutaza la ki abandonné na musala babeti lisolo na ye. Bakota na mutu ko lisolo ya José. Mais le nom lisolo ya José est bon ngani sengo. Bon ngani changement. Bon ngani multiplication. Bon ngani défension. Bon ngani sécurité. Bon ngani kimia. Oh asala ka wapi na yebite. Mais alia kaka na mona ke na Walmart asala ka wapi. Asala ka me yoko yebate. Amen. Tellement que le Pambola Zambé. Zamba Zambé. Amen. Zamba Zambé. C'est possible Zamba Salela yo. Zamba Zambé. C'est possible Zamba Salela yo. Pesa Zambouana merci. Pesa Zambé merci. Pesa merci. Ton parole il y a élévation. Pesa merci. To Zambé na Congolais. To Sambeli, to Sambeli, to Sambeli, to Sambeli. To Sambeli, bien aimé, to Sambeli. Pesa Zambé merci. Pesa merci. Azali Zambé, Azali Yahweh. Azali Yahweh, Azali Yahweh. Azali Yahweh, Azali Yahweh. Azali Mokozi Munene, Azali Mokozi Munene. Pambola. Pambola ye, Pambola ye bien aimé, Pambola ye, Pambola ye. Pambola Zambé, pese merci. Pambola Zambé, pese merci.
Pambola Zambé, bien aimé, Pambola Zambé. Pambola Zambé, Pambola Zambé. Pambola Zambé, bien aimé, Pambola Zambé, Pambola Zambé. Pambola Zambé. Yebisa Zambé, au bon manité, salé la mandengo, salé la pêche de moi. Tout Zambé na kombo na Yesu. Kolo na bilembo, Masia na bilembo, Kolo na bilembo, Kolo na bilembo, Masia na bilembo, Kolo na bilembo, Kolo na bilembo, Masia na bilembo, Kolo na bilembo, Kolo na bilembo, Masia na bilembo, Kolo na bilembo, Kolo na bilembo, Masia na bilembo, Kolo na bilembo, Kolo na bilembo, Masia na bilembo, Kolo na bilembo. Bien aimé belela Zambé, salela yo, ndenga salela ba mususu. Zambé salela ngai, ndengo salela ka shagira ka meshaka bede nego. Salela ndengo salela ka shedra wan Zambé na bomo hoy. Libanga na tano, Zambo ya bunda ka bitumba, kenda kana ko kena na suka. Zambo ya banda ka likamu ya traitement ya nzoto ya muntu. Munga ga o ya leka ba binga ya mokili. Zambé na ngao simba ka tonga te pona ko tsuba mutu. Opesa ka mutu kisi na lutu te Zambé na ngai. Opesa ka mutu flako ya kisi te papa na bikamo Yesu. Osala ka lolenge makambu na yo. Zambé osala ka lolenge mayele na yo tindika ka yo papa na bikamo Yesu. Salela bana na tonga ni Zambé na bikamo. Salela bango mokonzi na kokama libanga na talo. Zambé na bomo libanga na lola. Zambé na bikamo songela bango motema. Songela bango sela Zambé na bikamo Zambé na bomo. Elinga basantu Zambé na boko mulai. Osongola ka bikuke, osongola ka banzela, biska banzela za la katie. Libanga na talo Zambé na bomo. Hallelujah. Hallelujah. Tena bozo ke de koye bisa Zambé yoka. Ozo ele liboso na Zambé. Ozo bisete, otaki ngana mokili pote nazala sima ya batute. Otaki ngana sima mokili pote, otaki ngana mokili pote nazala mobeli belite. Otaki ngana mokili pote nazala mowongi wogite. Otaki ngana mokili pote nazala mutu munene. Pote nazala bonne santé. Pote na bala na bota. Nazala posa bilembo nyosi yo baponanga. Nazala posa ba promesse ko kisama. Nikolo ya bana na mobali na mwasi. Pena libote na ngato Zambé na kombo na Yesu. Bilembo. Mari baba bakari batu. Konga mkola go. Bakari batu. Konga mkola go. Hallelujah. Bakari batu. Mari baba bakari batu. Konga mkola go. Bakari batu. Hallelujah, bakari batu konga bukula bwe. Zaduwari bakari batu konga bukula bwe. Utuchumira vita ya Satan. Hallelujah, utuchumira vita ya Satan. Zaduwari utuchumira vita ya Satan. Bashelulai, tulomazan. Hallelujah, bashelulai, tulomazan. Hallelujah, bashelulai, tulomazan. Bakari batu konga bukola bwe. Sanduani bakari batu konga bukola bwe. Hallelujah, bakari batu konga bukola bwe. Sanduani bakari batu konga bukola bwe. Hallelujah, bakari batu konga bukola bwe. Sanduani utuchumwina vita ya Satan. Hallelujah, utuchumwina vita ya Satan. Bashelulai, tulomazan. Hallelujah,
bajelo lwai tulumaza. Hallelujah bajelo lwai tulumaza. Yahweh oza wapi sambe la lola. Sambe la bikamo kutana na shedewa. Sambe la bikamo sale na shedewa. Mkono na bilembo. Masia na bilembo. Sambe na bobo. Elike basanso. Oya zange bandeli paza masuka. Tosanganya wepele na tongwa lelo pona kovele la yo zambe na ngai. Oza mwana mutu te poto kosa zambe na bomo papa. Mokozi na kokamwa zambe na ngai. Balobi na ngana za maladi na kokufa na maladi. Zambe balobi na ngana suki. Zambe na bomo ikokisa. Oza posta na ngai. Zambe na bomo yoza wapili banga na talo mokozi na kokamwa elike basanso. Zambe yatika mutu na sonite. Zambe oyo asokola ka mutu na mai oyo babindele basala te ba créer te. Zambe oyo apakola ka mutu mafuta oyo salama na mundele te. Zambe na bikamo zawa tetma na tongo ya lelo papa na bikamo sepelisa motema ya moko pe mususu. Zambe na bikamo nkolo oyo azabandone aza oyo salelaka bien me yebisa zambe maloba oyo pamba te oyo liboso na yepota salela yo. Zambe na bomo Zambe na bomo ya kita, Zambe na bomo ya kita, elika basato kita, Zambe monena kita, papa na bikama tozobele la yo na tongo lelo, ezana batozo bele na Asie, ezana batozo bele na Afrika, me mutu na mutu, yawe Zambe na bikama, azana oya zo yebisa na munoko, mokozi na kokama Yesu na ngai, Zambe na bomo papa, yawe Zambe na bikama kono na ngai, yawe Zambe kita, Zambe na bikama kita papa na ngai, yawe Zambe kita. Yawe Zambe kita. Yawe Zambe na bikamo kita papa. Kita Zambe. Zambe kita. Zambe kita. Zambe kita. Zambe kita. Musu azate papa na bikamo. Zambe yekeza bomo papa. Yekeza bomo papa. Yekeza bomo. Yekeza elika basanto. Misali satele malikolo. Vous avez la prière d'autorité. Basinga oyo bakajo na nsoto barrière bacheli bosona yo bisinga bakundi yo ndako ya bakangeli yo eya mamoto na sababu mato sande na komone fusa sala prière ndako na sabakangingai ndako na sabakangingai priso na sabachengai priso na sabachengai priso na sabachengai priso na sabachengai Zambe sokota, woto na zambe sokota, Kristo na sabachengai, dako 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 na sabachengai, woto na zambe sokota, woto na zambe sokota, woto na zambe sokota, kaje ya woto na zambe sokota, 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 dako na sabachengai. Ndako na sabakangingai, Kristo na sabachengai, basi na bakangingai na fuku, Yesu ya mamoto na zambe, biske bakengai zambe, basi zele kusona ngai, moto na zambe sokota, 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 biske bachelo, biske bakangingai, Kristo na sabachengai, basi na bakangingai, elongona mopani, elongona mwasi, elongona bana, ozopima, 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 ozoboya yango, ozoboya, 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 moto na zambe sokota, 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 c'est la prière bien-aimé, c'est la prière, c'est la prière, c'est la prière, c'est la prière, moto na zambe, c'est moto na zambe sokota, moto na zambe sokota, moto na zambe sokota, moto na zambe sokota, moto na zambe sokota.
basinga batemana na cercueil bakanimase na ngai batela kati na cercueil notre zambe sokota notre zambe sokota notre zambe sokota C'est la prière, bien-aimé, ça c'est là. C'est pour la ressemble là. On se fait que là, on se pima, on se dit pour que là, la table là. Jusqu'à la taline là, jusqu'à la imposée là, jusqu'à la taline là, la clôture, la bande de tout, la famille de Bassinga, la famille de José la Kissa, la famille de José la Samba, notre famille de Koumba, notre famille de Koumba, notre famille de Fissa, notre famille de Koumba, notre famille de Fissa, notre famille de Koumba, notre famille de Koumba, les autres de partout, la moto de la famille de Koumba, les autres de la Koumba, c'est la Koumba, notre famille de Koumba, les Koumba. Bisinga nyoso bachesi na yo lo bafe. Bisinga nyoso bakanyo basinga lo bafe. Serke nyoso basi bachana ndako na yo lo bafe. Ozapela la boîte la sambe. Ela na mutu nyoso amemi foto na ndako anganga. Mutu nyoso azofuna poussière na musika. Epumbo ya na itasi ni poto bela. Mutu nyoso amemi poma mutu wana to sambe na kombo na Kristo. Ça la prière. Ça la prière, ça la prière, ça la prière. Ça la prière. Ça la prière, ça la prière, ça la prière. Ozosi mo frana maboko tozo saka siko maloba pona kosilisa malobo zo saka ezanini finyo so ba imposer yo yake lelo za bien o lobi na beni yake lelo mutu ke za bien o lobi mutu ke sala accident yake lelo mama za bien na Congo o mama koti koma yake lelo bandeko baza bien bandeko swata ndako eziki ozo sala prière Zambe olobiete mutu akopesa mutuki na ipo etabika offrande Gédéon apesaka ebikisa libota na ye tangu yo bimela Gédéon ebiso ke lokolo bimeli ngai telema wana sa l'offrande ozo sala prière na offrande na yo ebongwa na moto ebongwa na mupanga libosi ya makambo nyonso ya makasi libosi ya bandoki ya famille na yo ya famille ya mwasi na yo moto le Zambe tumba to sami na kombo na Kristo. Ça la prière, bien aimé, ça la prière, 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 bien aimé, ça la prière, ça la prière, ça la prière, ça la prière, bien aimé. Ça la prière, bien aimé.
Ça la prière bien-aimée. Ozopusana jima na yote na panier ya rouge. Jima teza $1. Soki na zolia yango za makopambola yo. Yangwana bandeko batango ko frande. Soko kuta $10 na panier oli. Yangonde yangonga na futela karibira. Donc boko changa tina ba ofrande te. Ofrande ngeza bona simba kangote. Ngeza la kambongo ya projet. Opusana na zo sambela $100 na $50 na. Mama na Yerusalema, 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 mama na Yerusalema. Musika pombe tulu akolela pole bino nokolo. Musika pombe tulu akolela pole bino nokolo. Na Yesu tamo besu patali bayi bino tete kuka. Na Yesu tamo besu patali bayi bino tete kuka. Mama na Yerusalema, mama na Yerusalema, mama na Yerusalema, mama na Yerusalema. Ozo simbo franda esprit de mort. Bisika bango babongisi serkei biso tozo cha ofrande. Bisika bango balobike biso to mwana face zamba lungisa biso telema likolo. Ozo sala ofrande no esprit de mort. Ozo bisanzambe. Ofrande na saleli nombre ya bana na ngai, nombre ya famille na ngai, famille mobile. Nyoso bako sale te toza na kimia te. Moto na sambe tumbaliwa nyoso ko telema liboso na biso to sambe na kombo na Kristo. Pusana. Amen. Est-ce que tu veux mettre le message beaucoup makasi? Kangami papa c'est l'offrande to sambelango. Ezana message moi bapesinga na tonga na mopona tina bato bazocha offrande. Diable azolinga telema na weta finance. Omoni soki okuta na pasi lelo mema na mboka na biso to ko vivre te. Tala susi bozana ngopona église okaka ndenge to fali mo bofuta ke église. Bosala kembele. Sango keme mana Kinshasa ke église ayo wa izana mbongo ebele. Alors ngai fona na souci. C'est pourquoi on dit que non libumo nange koma iko bima. Et continue souci. Na komina souci ya kosambe. Na yaka lisusu comme il faut te. Na komaka sona lieu fufu mukeseli. Biloko ya vitamine tout ça na boy. Donc na boko tala loyingi ba pasteur ya États-Unis. Nazana souci que jour tokende musika. Amen. Amen. Nazo sambela kangamishi. Sambe na bikamo Yesu. Osali sambe munene. Oyo tambola na Joseph. Akutama libosi ya tata na ye Jacob. Apresenta ye bana oyo. Yo pesa ye sambe. Ngape na zo presenter yo offrande.
oyo ba bozolo na tongo ya lelo dime ba pesi ah zambe azaki ba problème na famille na yetse nkolo mais soki atelemi zambe lelo apesi mbongo oyo nkolo azo fout église pourquoi kosomba bitumba na yetse babakanu bazo vivre bandumba bazo vivre bameli masanga bazo vivre pourquoi pas ye zambe azo luka yo kolandisa malolenge ya poto te mazo luka yo kolandisa malolenge ya Afrique ah zambe na ngai telema na ngambo alibota na ye zambe na ngai telema na ngambo na ye papa na bikamo Yesu aye libosa mutu wa mokili te aye pa e José te José c'était un individu simple oyo zo sala na ye lelo lobi okoti kobwaka ye ah zambe nkolo bafande liboso na basi na banda balia batonda tikete na zela sacrifice oyo papa na ngai apambolama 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 amen apambolama apambolama ndakuna yezala ekota te apambolama apambolama magazine na Afrique bakota ngona bakuluna te apambolama misala so sala na mboka oyo ekende liboso opese makasi tongo pokwa apambolama bana na yebisika bakozala makela na yo ezinga bango na pamboli na kombo na Yesu amen to beteli ya maboko makasi amen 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 communiquer ya liboso zake place tolobaki ke tokende tosto pesi ba coordonner nyonso alors tozozela ka babenga biso mpona kosigner lise kosigner contrat bandeko wana tokendaki na bango mpe bisika oyo tolingaki toke bisika ya bayer na biso tosoli mpo ete bango bazwa awa mpo ete batya boutique biso tokende kuna eza place moko monene tozolandela omoni ke makambo nyonso awa na États-Unis ezalaka processus il faut ezalaka na procédure tozolandela soki bakondima gloire à Dieu soki bakondima te gloire à Dieu awa mpe babengani biso te toza bien jusqu'à ce que Nzambe akopesa biso esika mosusu amen amen mais nga naza toujours kati na koluka même ata kuna te tokozwa place ya monene avant même mbulu esila amen amen tokozwa po te topesa mpe Nzambe lokumu totelemi likolo topambola Nzambe bandeko ya loyer communiquer musu eza ya papa Eli na ebisa oki akufelaki mama Leki na niveau ya Kinshasa bakundi omoni ke mbongo ke na Lubumbashi mbongo ke na Kinshasa tobosa na système na biso te elobite ke oto sala ka yango nde sala ka makamine na niveau ya ba famille na biso ezalaka tout simplement reconnaissance ya ke tozaba na papa moko musapi moko bakoki kokabolango te ezwi lisu ezwi musapi ezwi linzaka okoki kozwa pongi na misute c'est ça bana ya Nzambe ya malamu pe ya bolingo tozo pambola Nzambe pona tsena na nyonso tosambeli na kombo na Yesu pambola Nzambe pesa Nzambe merci to bandaki lokola alpha to succès lokola omega pambola Nzambe pambola Nzambe pambola Nzambe pambola Nzambe pambola Nzambe pambola Nzambe azali Nzambe malamu ozotika semaine alobi na maboko ya Yahweh Nzambe batela yo asunga yo alongisa yo tosame na kombo na Yesu mama na Yerusalem mama na Yerusalem mama na Yerusalem mama na Yerusalem tozotika pe église na maboko na Nzambe bandeko na ngai église eza na komba makasi tozosambela Nzambe alongisa église akamba église ekende liboso moto moko ta découragé mosupu ete asuka na nzela tosambe na kombo na Yesu somba bitumba ya église longisa biso Nzambe kolo na bikama Nzambe salela biso malamu papa longisa biso Nzambe kamba biso papa na ngai salela biso Nzambe kolo na bikama Yesu kamba église bundela église obundela même ata mokambi ya église oyo papa longisa biso Nzambe kotika biso te papa kotika biso te tikala kimi nazopambola yo Nzambe oyo apesa muntu baboti na mokili Nzambe oyo asalaki totika baboti
tokuta maliboso na yo pote moboti mosusu abanda kokamba biso atalisa biso nzambe ya solo pote to ignore banzambe oyo bakoko sote baboti ya baboti na biso balakisa biso zambe wana obongwani te Yesu ozali le même ozali éternellement ozali zambe okufaka te pe onunaka te Amen. ozali zambe otikala seko na se mokili ochanjaka pe kombo na ote kiti na yo mutu remplaçaka yo azalaka te nkolo lolenge otambusaki ye zambe na ngai olongolaki na ndako afo longole na ndako olamuse na pongi nzambe akoti dusha sokoli alacha ye awa nkolo amisalisaki metala kokoma zokoma awa batei ye sima ya kote ya nzambe eloko nini akozwa il faut avoir bénédiction. Amen. Il faut avoir élévation. Amen. Il faut avoir prospérité. Amen. Il faut avoir changement dans ma domaine nyonso. Amen. Nzambe nani akutana kana mokonzi azonga maboko pam. Nzambe na ngai nkolo ata toza mabe nkolo meyo zala kama bete. Amen. Opesa kape oponaka ponaka te. Nzambe na bikamu poto yebike kati na bana mutu azalaka na bango bateti pe bazalaka ya malamu pe bazalaka. Mais mon pote wana kobo ya bana wana kakate baza makila na ye biso pe toza makila na yo shada yuan pambola bango nkolo bomba bango butu moi na sa loboko na yo lolenge soso bomba kabana na ye papa na ngai sala liboso na bana na bango sala liboso na bango sala liboso mituka na bango porte na bango ya ndako elebo ya makileza la nkolo pote moloni soki azolo na zela kapweta buka motongi ndako soki azotonga azela kapweta ala na kati na ndako wana shada yuan tikete opesa bango kimia un jour na yoka ba témoignage ndenge ba musuba yelanga ke papa na somi lopango na Congo ndenge ba musuba yelanga ke papa talanda kunanga na chango $200 bazofuta ndenge ba musuba zo ke papa na bela na bika ezala pelo ndenge moko pena ye aya na témoignage ya bien nzambe mbulu avoisila apambolama semaine ya lobi nzambe ezala semaine ya prospérité pona ye ezala semaine ya makasi kati na nzoto ya musala bomba ye na salboko na yo bomba ye bomba liboso batu mabe bomba liboso bandoki bomba liboso banganga bomba liboso batu mitema ya yauli bomba ye pena pambolier lisusu pona kosukisa na pambolier tango chaka mutu na mbetu na ye papa na ngai ba ange na yo bazinga ye na kombo na Yesu amen kotele Yesu ngoko makasi nzambe apambola yo